mokeli na ngai ebinga na kombo ya bakoko kombo na yo nani kombo na ngai kuyalu kombo na ngai bakembisa kombo na yo nani olingi kaka bakombo ya baninga kombo na yo nani kombo na yo nani kombo na yo nani babengaka yo na kombo nini motuya e kombo ezali na nguya babengaka yo na kombo na yo nani e kombo na yo nani nakanisa ntango alobi ke efaye ezopesa message moko mpona mpa ya bacongolais message wana ezalaki par rapport ya makambo ezoleka na Congo bamakambo mabe ezoleka na mboka na biso mpena eza maladi mboka eza na problème bato baobela na Congo baza na nzala baza na pasi baza na nyonso baza na désordre baza na bitumba parceke tobosana teuta wapi pasi eza na Congo ezala jamais na Congo donc eza eloko mpena ya sika na Congo nyonso wana nga naloba ngo kobanda kaka tata Kabila yaka eya mokuta mbona nga na mituna po anika yaka parceke yeka mpe moto ayeli biso mwana na ye soki mpe enfant adoptif na ye soki ayaka na ye te ne bato batia ye lokola monument nga mpe namona ye moto ayela biso pasi soki ayebaka okoka te fale pa ya avant wana pasi ezalaka ministre ya lelo te na 1959 na mabele na biso ezalaka makambo ebele elekaka wana par rapport ya pouvoir ya papa na biso Kasavubu fala longwa po Mobutu akota donc fallait pas monter coup d'état mpona makambo ngo elekelaka bon na Afrique wana soka bituma mindele batiaka entre biso na biso après yaka koyake événement ezosala mango kote mosusu mais baye ememami ti na kati ya stade bato babeta bale mondele amemi aluki problème entre congolais nyonso wana kaka mpona komema eloko na bango ntina suka bitumba ebima makasi te eme ezalaki mpena ke pays na biso ezalaki na mboka na biso ezalaki kolonize epa na bango mpe bazokontinue kosasa biso ale bakongoli to babandeki kobunda epesaki ke bakoko bakota makambo wana donc bituma bakongoli na mikontre mindele bakoko babima bakoko babunda bata mikuse babima wana ezalaka le 4 janvier 1959 bato bayebeli yango na bandenge bayebeli mais lelo oyo biso message na ngai ya koyalo na bamama nyonso tozali awa lelo tosengi na bakongolais bofungola miso balobi soki ozotala na nsima te moyoki liboso malamu eza te fo kotala nsima mpo oavance malamu le 4 janvier 1959 le 4 janvier 2018 ekokisa 59 makambo wana esalamaka na 1959 oyo bakoko bamonaki non mabe ezokota na mabele il faut tosala quelque chose ya lokola bapesi biso passe mais tozwa yango tosakanela yango yango wana ememama ti na 1960 nde yaka kosala babengaka mokolo ya indépendance mais indépendance moko esalama te parce que kongola asosolaka te donc yango wana 1959 le 4 janvier 2018 ekosala 59 coïncidence wana biso bamama ya Congo ya totina na bamama congolaise nyonso ya mabele ya Congo ya kuyalo asengi biso tofungola miso na biso le 4 janvier 2018 ekosala 59 ans après événement oyo esalama na 1959 le 4 janvier 2018 ekosala 59 ans lisusu tolobi nini mpona mabele na biso tolobi nini soki Kabila okende te le 31 décembre oyo baopesa donc alors nga message na nga na bamama oyo nyonso toza na bango lelo tovandela na bamama mosusu baolanda biso oyo baza na makanisi ya biso bamama moma yango mpona biso tomeka kozwa makambo oyo toyeba ke bakoko babundelaka biso bapesaka biso ke balakisaka biso force na bango balakisaka biso makasi na bango ke baza na biso à chaque fois so likambo eza
mais le tout ko bunda te biso moko siko les 4 oyo soki Kabila akeite alors ba maman et ko makamana biso to télément le 4 janvier 2018 59 ans après 59 ans après 1959 ba bunda 1959 événement moi monene ça na Congo bato bayebi on parce que Congolais ni oyeba makamni oto yeleka na sima na ye ne balobaka yambo ki okima mbango il faut me kozonga sima nde okima mbango na okoya te Congolais to koyi lelo pamba te to okima te okima to okima bokoyi ndenge okoyi wana yango wana pasi ezali ozopasu yo te mais ozobani soko nongo ozonga sima avant ya okima malamu kozonga sima eza wapi kobanda le 4 janvier 1959 makambo esalamaka na Congo oyo ke bato bele bayebi histoire totunaka te yango toyebaka histoire na biso te mpo toaccepta na biso ya bato bamemela biso donc Congolais azali mondimi ya makambo nyonso ya politique ya religion ya nyonso azali kaka mondimi andimaka tu baye balobi histoire ngo eza mabe ya oyo ya malamu mpo lobaki o bongo ya biso eza mabe ya bango eza malamu bongo ya biso yango ya mabe yango ezalaki nini me otuna te bala moko ondimi histoire na biso ezaki na le 4 janvier 1959 bakoko babimaka bata mikuse babundaka pamba te ezalaka bitumba entre bakongole na bamindelo bayaka kokolonize biso botuna boyeba histoire wana esalama na Congo euta na makambo kote eutaki mosika ntina ndenge memamaki na terrain ya bale entre imana soki na bamindele bande kobeta me eutaki nango kote ya papa na biso Kasavubu na kanisa boyebi bakongo nde bazala na luziku trop abana korespecte trop en tant que président donc à l'état baye kosala ye bamayuya mpo balongle na place wana makambo nyonso ya kibokonzelekaka mwa oyo lelo kobanda wana ekoma biso bacoup d'état donc makambo ebimaka partir ya wana ti na ndenge eyaka kokóma na terrain bale bitumba bakoko bamonaki ke mboko ekomi colonise na bapaya alide esika bayaka kosala batrouble bakotaki makambo wana babundaki mpona bapeple na bango to comprendre ke baza wana mpona biso makambo ezoleka ebele na Congo bandeko Congo eza na maladi Congo eza na souffrance makambo ezoleka ebele tobosani esika touta tobosana kotala nsima mpo to avance malamu donc nga na oloba lelo eza lokola moto oza na rond point oza na voiture oza na camion bayebi so soko okomi na rond point bima na première sortie mais bakongolais bakomi na rond point babandi otourne bazotourne mais bima na première sortie esika guérison eza libiki na biso eza Congolais toza toujours na rond point makelele komi oyo te non oya biso balongoli na makanisi yao oya biso nzambe apungu yao oya biso nzambe baba mungu yao oya biso nzambe tata kimbangu oya biso nzambe Haile Selassie ja Rastafari bana bakoganga baliaki te bakendeki kelasi bakendeki te biloko ya kolia kutu baninga ezali te bakonzi ya mboka balobi eloko te bana bakoganga baliaki te bakendeki mosala bakendeki te bakendeki mosala bafutamaki te biloko ya kolia kutu ezali te. Oh, pourquoi toute cette pression? On est trop oppressé, il faut la révolution. Non, pourquoi toute cette pression? On est trop oppressé, il faut la révolution. Contre les nombres des années qu'on est sous l'oppression, je ne sais pas Congo t'as quoi comme impression. Moi quand j'y pense, c'est la me fait des frissons. Voir le nombre de mes frères qui remplissent des prisons. On n'en peut plus dans ces systèmes. Voir le nombre des années qu'on est sous l'oppression. On n'en peut plus dans ces systèmes. Les riches sont de plus en plus riches, les pauvres de plus en plus pauvres. Oh, pourquoi toute cette pression? On est trop oppressé, il faut la révolution. Oh, pourquoi toute cette pression? On est trop oppressé, il faut la révolution. Le nombre des années qu'on est sous l'oppression, je ne sais pas Congo t'as quoi comme impression. Quand j'y pense, c'est là me fait des frissons. Quand le nombre des années qu'on est sous l'oppression. Yeah. mutu na mutu azoyo na oyo aye azomona solution eza wana me tobosani tokuta wapi balobi Kabila olongo le 31 décembre esuka
soko za moto amayele ozotala nde makambo ezokende omonange mabezo ya kaka 18 ekosala 59 ans donc 59 ans après oyo ya 2018 ekosala 59 ans nga nasengi non écoute attends nga nasengi na bacongolais nyonso bacongolais ozwa message au sérieux trop c'est trop souffrance eleki makasi tomeka kotala nsima po tokende liboso congolais koma toyiba so te wapi ya malamu moto alingi koyoka so ta omona oyo kaka yaye eza yango wana toza na boyokani te meme si bato baoteya bolingo ekoti eleki oyo wana bata nani non biso wana tolanda bango te po basa oyo eza message mpona bacongolais nyonso mpona bacongolais nyonso tomeka na totala esika trouble wana ebimaka parce que trouble wana yango ebima biso ntina na 1960 esika balobaka indépendance est ce que mboka biso wana indépendance parce que tokomprena message te ke tokomona makambo eza malonga te il faut bobunda il faut bosolola il faut bosalaki nzonzi boyokana mais tokomi éparpillé oyo bata bato boye yo alobi toyoka te makambo pamba wapi ya normal ya sika eza te yango naka ekomi tourne Kabila dégage aningi kokende te biso tozaka wana mpona tosalaka kaka bambrouillement so tocontinue kaka boye bacongolais boza na kati ya rond mpo tozotourne solution eza na première sortie tome kotala nsima so nao batotala nsima tome kosenga force epa bakoko na biso bamama nyonso tozali awa le 4 janvier soki Kabila kokende te le 31 décembre alors bamama nyonso ya Congo bamama congolaise tozwa makambo na maboko na biso bamama parce que batata totikili bango désordre tata na tata azo rêvé déjà kibokonzi o baza déjà wana na kibokonzi baosana bango eloko te baza wana mikonzi ya kala wana kuta va ba le 4 janvier 1959 pasi ezalaki boye te mais lelo mokonzi nyonso ya koma korêve mbongo peuple moto asalaka mboka ngo mpo ezala mais peuple azosouffrir bango baorêve mbongo akoma kaka wana mpo ezwa mbongo wanginda somba bave ndako so oyeba na ovanda na ve ndako ngo biedi mapango ngo toyebi te mpo okufa otikino yango peuple azosouffrir oyo eza moment na ye ya ovivre na mokili po asepela lelo donc bamama nyonso bamama congolaise mokolo wana ya le 4 janvier tolobi non trop c'est trop non oya biso balongoli na makanisi yau oya biso nzambe apungu yau oya biso nzambe baba mungu yau oya biso nzambe tata kimbangu oya biso nzambe Haile Selassie ja Rastafari ja bana bakoganga baliaki te bakendeki bakendeki te biloko ya kolia kutu baninga ezali te bakonzi ya mboka balobi eloko te bana bakoganga baliaki te bakendeki mosala bakendeki te bakendeki mosala bafutamaki te biloko ya kolia kutu ezali te. Oh, pourquoi toute cette pression? On est trop oppressé, il faut la révolution. Non, pourquoi toute cette pression? On est trop oppressé, il faut la révolution. Contre les nombres des années qu'on est sous l'oppression. Je ne sais pas Congo, t'as quoi comme impression? Moi, quand j'y pense, c'est là me fait des frissons. Voir le nombre de mes frères qui remplissent des prisons. On n'en peut plus dans ce système. Voir le nombre des années qu'on est sous l'oppression. On n'en peut plus dans ce système. Les riches sont de plus en plus riches, les pauvres de plus en plus pauvres. Oh, pourquoi toute cette pression? On est trop oppressé, il faut la révolution. Oh, pourquoi toute cette pression? On est trop oppressé, il faut la révolution. Le nombre des années qu'on est sous l'oppression. Je ne sais pas Congo, t'as quoi comme impression? Quand j'y pense, c'est là me fait des frissons. Dans le nombre des années qu'on est sous l'oppression. Yeah. Ingeta. Kati na bawe. Mais biso tombi lukuta. Owe ya sala. Oso ba sala raté Congo na ndele si bazwa yango. Donc comme bazwa yango te, donc bakoko na biso bazo ko sala, pe ba ko continuer ko sala. Yango na le 4 janvier na to yebete oyo ele kaka pe oyo ezokoma 59 ans
po mwana abotamaki na 59 ans nini le 4 janvier ana bazokokisa 59 ans baza toujours babebe te o baza toujours na ndako ba mama na bango lelo bakomi batata mibima baza na bakoko bakomi pe na bakokolo pe bakokolo nasingi bandeko nyonso to surtout bamama donc mokolango tozanga te matono banda babundela biso na 1959 ti bamemaki biso toyaki kozwa indépendance tobosana na biso mpe toyebaka lisusu teke bato wana bakoko wana bazalaka mpe baesistaka tokóma na biso kokanisa na bato mosusu oyo basalela biso ata eloko moko te tokóma nde kokanisa bango mais valeur oyo biso tokoki kopesa bakoko na biso totikala topesaka yango te yango na kosenga mokolo wana ya le 4 janvier 2018 biso nyonso tozala wana po eke topesa mpenza valeur na bakoko na biso topesa valeur na bakoko babundela biso na mabele na biso topesa valeur ezala bana oyo bakufa na mokolo wana topesa valeur na bango mingi lelo oyo nasi na kati na biso ese mpe na bato bakokopisa 50 na 2018 bazali na kosenga na bino mpenza ke na mokolo wana bozala po eza mokolo moko eza na force oyo ya bakoko na biso topesa bango esengo na mokolo wana oke oyo toza moke toza ebele te me ntango na mokolo wana tondimi mpenza kopesa bango valeur wana naza se ata mokolo wana bomoni yango te na koya na mikolo eboya bokomona ete vraiment ke ya solo oyo tozokosala mpona bakoko na biso bazoyoka biso bazosala mpe mpona biso yango wana ongana na oya biso balongoli na makanisi yau oya biso nzambe apungu yau oya biso nzambe baba mungu yau oya biso nzambe tata kimbangu oya biso nzambe Haile Selassie ja Rastafari ja bana bakoganga baliaki te bakendeki kelasi bakendeki te biloko ya kolia kutu baninga ezali te bakonzi ya mboka balobi eloko te bana bakoganga baliaki te bakendeki mosala bakendeki te bakendeki mosala bafutamaki te biloko ya kolia kutu ezali te. Oh, pourquoi toute cette pression? On est trop oppressé, il faut la révolution. Non, pourquoi toute cette pression? On est trop oppressé, il faut la révolution. Contre les nombres des années qu'on est sous l'oppression. Je ne sais pas Congo, t'as quoi comme impression? Ah, quand j'y pense, c'est là me fait des frissons. Par le nom de mes frères qui remplissent des prisons. On n'en peut plus dans ces systèmes. Voir le nombre des années qu'on est sous l'oppression. On n'en peut plus dans ces systèmes. Les riches sont de plus en plus riches, les pauvres de plus en plus pauvres. Oh, pourquoi toute cette pression? On est trop oppressé, il faut la révolution. Oh, pourquoi toute cette pression? On est trop oppressé, il faut la révolution. Le nombre des années qu'on est sous l'oppression. Je ne sais pas Congo, t'as quoi comme impression? Quand j'y pense, c'est là me fait des frissons. Dans le nombre des années qu'on est sous l'oppression. Yeah. Komboranga lukeba, komboranga disila, komboranga mavinga, mokeli nanga ebinga na kombwa bakoko, kombona yonani, kombonanga kuyalu,